lelo eza journée monene oyo soleil levant ebimi pona bomoi na biso pona mabota na biso yango tolobi omoni liduso ekomoderage mpenza kilti mingi tosala makasi mingi oyo kundango vraiment na matondo na biso kitoko oyo molimo mosanto akiti lelo eza journée moko symbolique mina lingi yo ozala partisan molimo mosanto apesaka biso forme apesaka biso couleur apesaka biso force akoloba aba père apesaka sens na kondima ya yo na ngai bakristo mingi bana sens te na bondimi na bango nde moni ana makoki akosala n'importe quoi meme na tempelo ya koloba n'importe quoi meme na tempelo respect wana makambo ya nzambe anango te pourquoi aza molimo wana te molimo wana aza correction na biso azali aide na biso aza enseignant na biso azali guide na biso azali choix na biso toyekolaki na badimension nyonso awuti wapi awuti pai na nzambe tata ye moko molimo mosantu atambosaki mokili na lolenge na ye asalelaki biso tomoni mpona koyanda se na mabele oyo aprepare mwana le pardon makili wana epetola biso totangi lelo na elamu na ekolete bis babi biso nyonso toparticipaka na mesa nkolo mpona kolia nzoto wana toza deja a contact na ye moko jésus christ okiteli ezalaki na acte chapitre 2 verset 1 à 4 okititi na se okotanga makambo ya minene oyo molimo mosantu asalaki epai na bayekoli alleluya totangi mpona vision telemaka na kimia ozalaka na pele ozotelema kotelemaka na dutu te po ozala beni otelemi mpo honore liloba na nzambe il faut sali déjà dutu wana na mwa réserve wana zero nzambe amonaka yo pesa kofandre no na kimia soka matia na nzambe na kimia lelo koti na tempelo bosala nyonso tala motei yoki eloko nini azoloba zala inspiré na cœur na ye na esprit na ye intérieur nde okokomprendre makambo ebele lelo songi na nda kosala révision soko oluki nzambe omoni ye te lokuta tozosambele kaka malamu te nde tozomona mpe nzambe tanto na mwa baretard na bavi na biso tozwa nzambe en considération ye mpe akoconsidere biso acte chapitre 2 tanga yango mobiba me biso tokotanga na 1 na 4 isetan tokozonga acte chapitre 2 verset 1 à 4 na tangi na kombo na Yesu. Quand le jour de la Pentecôte arriva, ils étaient tous ensemble. Bango nyonso bazalaki ensemble esika moko ndenge biso tofandi awa lelo ndenge mpe nzambe akosala mpo na yo lelo mpona bamoko parmi biso lelo alleluya moto moko amilongola te tout à coup il vint du ciel un bruit na lola makelele moko euti na lola makelele moko euti likolo comme celui d'un vent violent lokola mopepe moko ya makasi qui remplit toute la maison où ils étaient. Des langues qui semblaient de feu leur apparurent, séparées les unes des autres, et elles se posèrent sur chacun d'eux. Cette fois, fais-moi grâce, Jésus-Christ, fais-moi grâce. Le bango Yesu salanga ingolu, salanga ingolu. Obandeli yango Yesu salanga ingolu, salanga ingolu. Un tokei salanga ingolu. Deux salanga ingolu. Trois Yesu salanga ingolu, salanga ingolu. Quatre Yesu salanga ingolu, salanga ingolu. Cinq Yesu salanga ingolu, salanga ingolu. 6 Yesu salanga ingolu, salanga ingolu. 7 Yesu salanga ingolu. Eta mololo pona Yesu wana.
tozongi mpona kofanda fanda na nkombo na Yesu. Biso toza na likolo toza na connecté mpo tobimaka lokola bato baza na losambo te. Zala na losambo. Tolandi ndenge Molimo Mosantu aye landa ngai malamu. Toza na ntango ya mokie mpo ntango na biso esekei. Lela aye na ndenge wana. Epai na banani. Epai na bango bazalaki na promesse. Poignée ya badisciple ya bato nyonso bazalaki na esika wana barepresente monde entier. Barepresente yo na ngai. Bango deja bazwaki liloba na Nzambe. Bandimelaki Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi. Alors na Bible kona biso oyo Molimo Mosantu azokitela biso lolenge nini Molimo Mosantu akitaka kati na bato. Toko utiliser peut-être 2 ou 3 fois. Les restes va voir peut to kutanga côté. Même peut to tanga toko si ça côté pourquoi l'Éternel est souverain. Voie principale oyo Molimo Mosantu akitaka pa ina bato. Yango oyo Thomas Petelo alobaki yango alobelaki yango kan le bazoloba awa Molimo Mosantu akiti tusuki na 4 tanga ngona ndako tina se bakoti na koloba bino kwa sika atel peke bato bakomi ni bale oyo baye mpona kotola oyo baye mpe mpona koremarke oyo baye mpona kotola bazoloba nini toza na ntongo boye bango deja bakomi na niveau seke bameli masanga misu mpe balobi nini bazoloba na minoko bato nyonso bayaki oyo bazoyoka minoko na bango bato ya Bandundu bayaki bazoyoka minoko na bango bato ya Equateur bayaki bazoyoka minoko na bango bato ya Bakongo bayaki bazoyoka na minoko na bango. Molimo Mosantu akaboli minoko epai na bato juste ezalaki mpona kotire attention na bango bakomprenaki yango. Alors sikoyo lele Petelo atelemi azwi courage mpona koexplike bango se eza mpena molai alabi te bato bameli masanga te bato nyonso bomona bakwei en extase bakwei sous l'onction. Tala Yesu bobakaki Yesu bobomaki Yesu tosalaki boye bosalaki erreur makasi ye wana nde basakoli balobelaki Esaya alobelaki Joel alobelaki Molimo balobaki akosopanga epai na bana promesse eza mpona eleko oyo tala alobelaki bango très profond nde oyaka na ndako ya Nzambe olingaka basali bamultiplie maloba te olingaka baloba likolo bapanzani ta Bible elobi tellement lobaki makambo ekotaki bango na motema bango moko batuni remède nini esengeli na biso siko tosala ndenge tosala eta oyo nde solution na première posture oyo Nzambe apesaka Molimo Mosantu kati na bato Pierre a révélé yango alobi nini papa zula biso bana na verset 37 le reste elobi eza kaka na acte de tanga wana ndako okomona ngo malamu question ya foule oyo bayoki liloba na Nzambe oyo bayoki exhortation ya Pierre oyo bamoni lolenge nini Molimo Mosantu azosala balandi maloba wana bayoki kiseke Jésus ye wana nde Nzambe atindaki na bileko mpo mabele bika ye wana nde passage ya bato nyonso Jésus wana azali porte ye nde akomema biso epai na papa alobela bato mingi mpo na nini mpo bango basalaki erreur ya komoni lokola moto ya mokili mpe kosupprime ye ameni bango na raison apesi bango porte d'entrée ya Saint-Esprit. Voie principale komango yo tozokoma na yo enseignant modei eza kitoko mpo yebaka makambo oyo nde omoni moto moko asambelaka na église moko ezalaka kuna quelque part alobi nini biso oza enseigné ezala na mokolo moko te makambo tozoloba na église bato nyonso basimbaka kote na église bato biso babimaka bazoba bayokisaka église isoni mais biso mpe babimaka bazoba te kapasité na bango enango na makoki ya kokanga makambo te atolobi ne ndenge ya kosimba kote mais ayebi kaka Yesu aza mokonzi mpe mobikisi mais yo évangéliste biloko fosimbaka lelo ozoteya bato axe principal Molimo Mosantu akotaka na bomoi na bato oyo eza mpenza prévu tokei verset 37 après avoir entendu les bayoki discours wana epai na Petelo ils eurent le cœur vivement touché bayoki motema moto na nga déjà nayebaki kende c'était déjà le Saint-Esprit
po molimo mosantu aedaka liloba efanda na mitema ya batu. Aedaka évangéliste pasteur aloba avec onction maloba ne pénétrer batu. Molimo mosantu asungaka alolera sungi bango nyonso basimbami na mitema na bango ale bazongi sikoyo baye basali nini. Et dire à Pierre et les autres apôtres, frères, que ferons-nous? Nini sengeli tosala sikoyo to comprendre na biso n'exhortation na yo sikoyo tosala nini pour obtenir ngoluwa. Pierre leur dit, yera yebisi bango, changez d'attitude, répentez-vous. La repentance. Chacun de vous soit baptisé au nom de les baptêmes. Alléluia. Deuxièmement, les baptêmes. Pour le pardon de vos péchés. Oui, troisième point, l'effusion. Et vous recevrez le don du Saint-Esprit. Voie principale. Alléluia. Alléluia. La repentance, les baptêmes, l'effusion. 3 étapes. Ndengoya katepelo. Oyoka kamateya. Obongoli motema. Ozui libakisi. Molimo mosantu akoji. Ozali. Molimo mosantu seka kokota pona nini. Pona koya ko coordonner biloko nyonso ozui lokola ba décision. Koya ko fortifier yango. Koya ko révéler yo. Makambo nyonso koyoka ko na tebelo awa te. Ba homme charnel. Onga na zolo bana yo na yoka ko explication na mutu te. Na yoka ko explication na mutu te. Biloko mosoko yoka na église. Biloko mosoko nzamba ba nofongo ka ne otanga Bible nzamba opesa yo eloko wana. Est-ce que tozali awa? Oh, tika nzamba pamola yo. Deuxième posture, eza souveraineté ya Nzambe. Nzambe topi ko limiter te. Nde bomoni na église bafinga bato basolo. Na l'église mosusu babimisa pe bato. Pourquoi? Moto azwi molimo mosanto na nazwa bateme te. Nzambe ana loi te oyo alandelaka. Nzambe ana pouvoir ko violer ba loi nyonso. Oh, moto abota makasa papa te, moto abota bisa papa. Alléluia. Moto soka sa kufa zoma bana bomoi te, Lazare azongi na bomoi. Na mabeleza na loi ya pesandeur, soko bwaka eloko fezonga na se. Ye amata likolo pina na miso ya bato. Baotala azonga te, lokola fize, aokende na le vide. Osoko mati na mai, faut dinda ya tambola na mai. Anzambe ane eloko moke kokanga ete. Pesala ameno amalamu na lobapo na yo. Ndemo ndimela lokola mokonzite mobikisi, tika akomisa yo ekelamu extraordinaire. Alléluia. Asala no bakamba mineno asale pa ina batote. Zambe wana kata na bombo ina yo miracle na miracle na miracle. Na linimo ndimi moka zaliawa. Akamwisa ndoki moka limita vina ye. Vina ye kote pande na limita ba société. Lero ndimeli yesu. Molimo mosacha koti. Osa ilimite na batomene niyo sotala. Tema betelanga mololo wana. Eko mololo nzamba yo kayo. Bako kangayo oza ekangamable. Bako teleme yo bakologa te. Mwana na nzamba azala molimo mosanto. Mwebo pese forme, ezate. Neto moni bakangi bapetelo. Bedinge soki bakangi bato. Porte fungwa makate. Bache bakali, bache bakali, bache bakali. Mais moment wana lebe koki. Saint-Esprit kiti. Abani na misala. Alongoli bakali nyonso. Bato bazawana balalaki nde raison ya wana raison te mais oyo bazalaki leri Yesu asekwaki miso akotala makasi akosala izate wale awa otika molimo mosantu akamba yo atonda kati na yo arendre yo invincible liboso bayini na yo bakolongaka yo lisusu te yobelaka meno ya monene wana. Amen. À chapitre 10, verset 36 à 48. Sokotanya oliboso, molimo mosanto, azotinda, azorekrite. Azotinda, azorekrite. Yemoko asosala bisala wana.
mais toza ndenge nini nzambe akoki kopesa biso molimo mosantu. Deuxième point, tomoni souveraineté na ye ndenge alingi na motema na ye. Amen. Amen. Oh, mosali na nzambe alobi nzambe wana ana loi moko te alandelaka net ana pouvoir ko violer ba loi. Biso nde toza limité mais nzambe na biso aza limité te na souveraineté na ye akoki pe kopesa moto na nazwi ne baptême Saint Esprit ti. Apesi penda lipambo. Le bana moto aza na mopanzino alongola loboko na litama. Yebise longola loboko na litama. Yebise kola ka mwana mawate, osaka mwana mawate. Yemo ka kolinga komi komisa mwana mawa. Zaka nese. Amen. Acte chapitre 10, verset 36 à 48. Il a envoyé sa parole aux Israélites en leur annonçant la paix par Jésus-Christ, qui est le Seigneur de tous. Vous savez ce qui est arrivé dans toute la Judée après avoir commencé en Galilée. Suite au baptême que Jean a prêché. Vous savez comment Dieu a déversé une onction de Saint-Esprit et de puissance sur Jésus de Nazareth, qui allait de lieu en faisant le bien et en guérissant ceux qui étaient sous l'oppression, parce que Dieu était avec lui. Nous sommes témoins de tous les pays des Juifs. Lui qu'ils ont tué en le clouant sur la croix. Dieu l'a ressuscité le troisième jour et a permis qu'il apparaisse non à tout le peuple, mais aux témoins choisis d'avance par Dieu, à nous qui avons mangé et bu avec lui. Jésus nous a ordonné de prêcher au peuple et d'attester que c'est lui que Dieu a désigné juge des vivants et des morts. Tous les prophètes rendent de lui le témoignage que toute personne qui croit en lui reçoit par son nom le pardon des péchés. Pierre parlait encore quand le Saint-Esprit descendit sur tout ce qui est. Bango bayekoli bango pe basa limité ezala mandata yoka maloba na ye tokei motani. Tous les croyants circoncis qui étaient venus avec Pierre furent stupéfaits. Le don du Saint-Esprit était déversé même sur des non-juifs. Et puis d'abord basumoki bazoye batekende libanga pona mokili mobimba isaka pona bango lisusu te. En effet, ils les entendaient parler en langue et célébrer la grandeur de Dieu. Alors Pierre dit, conclusion. Peut-on refuser l'eau du baptême à ceux qui ont reçu le Saint-Esprit? Tout comme nous. Et il ordonna de les baptiser au nom du Seigneur. La souveraineté na ye bato bazwi libakisi te molimo mosantu asali nini akiti ezaka mituna bato ebele eske moto oyo azwi nanu molimo mosantu te azwi nanu bateme te akosa le Saint-Esprit? Oui, mais sa voie principale te eza voie principale te. La voie principale oyo totangi première fois oyo Petelo apesi epai na lingomba alobi bongola motema, donc yoka liloba na Nzambe tika ngo wana zwa libakisi nanu bongo molimo mosantu akota nzela oyo Kristo azwaki alandaki ayena na mabele lokola moto
ameni lilobango na luye moko azwi libatisi nano après Colombe esali nini ekiti na lipeka na ye elobi oyo mwana na ngai oyokela ye ndenge moko biso me na mabele oyo nzambe atikalaka nzambe akosurprendre biso epai ya bato oyo bazwi libatisi nano te baza parmi biso ali bazwi molimo mosantu tokozwa molimo mosantu na ndenge nini na losambo mpe na kosembolaka maboko na biso likolo na mitu ya bato biso lokola basali na deklare molimo mosantu akiteli yo na losambo na ngai molimo mosantu akiteli yo nde tozobakende lokola distraction lokola priye otala biso kaka boye oza libanda ndeko mokristo sans l'esprit saint azaki popolo mpena ndoko oyokaka eloko te molimo mosantu okoyebika na misala na likolo koya tokolobela profondément na bafruit ya molimo mosantu tolobelaki yango lisusu me tokolobela yango très bien moyo waka na eza te pembe etikalaka pembe pa ya nzambe noir eza noir balobi nzete bokoyeba yango na mbuma nzete oyo baloni te ebotaka mbuma liloba elokola nzete leli baloni yango kati na motu fe bimisa mbuma nango tika kobeta tolo na comportement mabe na makambo ya mabe oyo oza nango soki osali mbeba kokende nango lokola eloko moko ekoma collectif te longola lolendo senga nzambe pardon senga makila na mwana na mpa te oyo aza libanga na biso na mabele oyo esikola bomoi na yo nalobaka mpe nabetaka se te kopartage expérience ya mabe te oyo osali na se na mabele awa na baninga mosusu lobela bango makambo ekolimbisa bango lobela bango makambo ekopesa bango makasi lobela bango makambo ekotonga bomoi na bango kozala lolendo te atake mokristo ye toza pire molimo mosantu azotambosa biso 1 chapitre 1 ye tosali mbeba nous avons un avocat tokotanga te auprès du père na somo na biso ekolimbisama mi na conscience na biso nde toyaka epai na kristo wana oyo alataki nzoto na bomoto nzambe mpo na komela masumu na bato e aza dispose ya kointeriselaka nuit de jour mpo na yo na ngai mokristo ya bizaleli mabe azalaka te peut-être ndenge nango loba boye akobale lokola azoyoka te yo moto ozoyoka yango oza penepene yebisa ye mokristo ya bizaleli mabe azalaka te yebisa ye mokristo ya bizaleli mabe azalaka te yoka tiko makambo azoloba bonga naza na bizaleli mabe oui oza na bizaleli mabe wapi oza na bizaleli mabe neti yo oza na bizaleli mabe faut changer alléluia faut changer faut tala moti soko oza na choral rando soki silaka ngaka oza na choral okende na mosala oye na famille okoti na kati ya ndako na bino bongo parazar ezalaka ndenge wana o parazar o nayeba etele na tomboka ezalaka ndenge wana alléluia ozali awa moko soki atinga papa makambo ozoloba na ngai na regrete o blesse nga mpenza na blesse oyo neti ndenge nini donc ngai ndenge nazalaka bo nazalaka na ngai na molimo mosantu te ngai yebi te ozalaka na molimo mosantu mais satana aprofitaka na bafaiblesse na biso ayebi mpinaki ndi yo ozalaka motema mokusi soki balobi likambo osanflamaka mbala moko akoyeloba makambo nyonso esimbaka bato baza na bitema mokusi mpo na nini apupumuloka mwa molimo noza na ye nde monaka misusu mpenza atomboki oyo na kolongola oyo natya awa bongo akosala nini soki asisi kotomboka jango ozomisango normal ndenge ezalaka te lero ozosala biloko nyonso na vie ozozwa baretard bakristo ebele bazali baza bana na nzambe baza na bilembo ya solo mais balien balo établi biloko eza badéchet du sang balien héréditeur ezogene action du Saint-Esprit na bomoi na bato pourquoi eza esprit biloko efandi na makila mpe eza molimo oyo ekambaka bato yango eza koincarne bafigure na biso bataille na biso ezokarne posture comportement ya moto textuellement lokola kingani textuellement lokola kingani otali bana libota moko babotami bilongi ekokana incarnation wana c'est dans leur sang yango wana eza koaffaiblir bato ndenge lozamona na nzambe telemelaka biloko wana ya balieu héréditaire ya baloi établi
Alléluia. On commence à kata libota. Papa na bina kota prison 4 fois. Yo kota mosifu. Na kata libota na bino oko comprendre te esprit wana moyibi eza ya kosakana na ngote. Bango bazala ba dedwa, yo za sidwa. Et puis kosakana baba mwa babiloko moke kidakayo. Oko kota na kata ndako mbonga ta babomba jango na kwe moko oyo inspiration kati na yo kota boy tipo ke no muto ba yibi mo mona beninga papa e pa na bomba jango muta ko mona ngote me yo monya ko pokwa ba sinyo wana ko iza na kati makila na yo muto azala ki violent yo ko sa violent no le banza na ndimilo le ko mo ko zibe mo bi ici na lingi na incarner positivement na libota nanga. Na lingine incarné négatif et maté. Na lingine dans les influences moko positif. Ni so ya kana kosenga. Libre na so comprendre ango na so bondela. Libre na so comprendre ango na so bondela. Ko itale foi na yo na biloko eza simplicité. Biloko na ko na biso yango na so détruire bana na nzambe belé. Ngai lokola mosakoli. Ba te belé soki na talier na monilien héréditaire. Na comportement, na caractère, na haine, na façon na kojijele makambo, na lolenge na komo ina biloko. Tele melango. Ya malamu zwa, ya mabesa na nini, bwakisa. Est-ce que na tole bela moto moko azalia? Ah, na ebite so na tole bela moto moko azalia. Acte chapitre 8, tokosuka na wana, na biso epusani déjà. Toza na biso na temple na nzambe mikolo na mikolo. Komango acte 8, 14 à 17. Acte 14, 8 à 24. Na position ya maboko na losambo bato bakoki kozwa molimo mosantu. Acte chapitre 8, verset 14 à 17. Les apôtres qui étaient à Jérusalem apprirent que les habitants de la Samarie avaient fait bon accueil à la parole de Dieu. Et ils leur envoyèrent Pierre et Jean. Ceux-ci entendirent et descendirent et prièrent pour eux afin qu'ils ne reçoivent le sang. Alléluia. En effet, il était encore descendu sur eux, sur aucun d'eux. Ils avaient seulement été baptisés. Alors Pierre et Jean posèrent les mains sur eux et ils reçurent le Saint-Esprit. Il y a ba ro re. Au tenir pour son être là. Pour la mono au fond de mono. Re. Ba. Allez, toquez. Forcez. Pour ça en ôté. Alléluia. Ce qui bon ôté c'est que ngam na komi molimo mo santo. Ngam na so pesuna lango yokoloba. Ce qui ngam molimo na ngai za ko tinda na mono kituba na bado yebi so pe na mono kituba. E bado tinda na ki Equateur, na bado yebi so na ki Equateur. Bonge za ka bongo te. Molimo mo santo yemoko alobaka kati na bato. Akolembisa lolemo na yo na rokokoko na rekekekeke. Na shinde baba yende ngalingeli. Eza bato moko te ba fansi na komo ko boyel. Fongola monoko, afongoli monoko. Asimbi yo, afulio na monoko. Alléluia. Ro. Ne yeba yebiso langi. Obiki ka nyo ya okota na lebo belge poko dalola. Ba yeso na parler en langue. Le bas, ro. Allez, donc ça dit ça. Bon, ro. Allez, multipliez, forcez. Après, il s'est pas à côté de la binonga dans le bakalang. Ignorance, likamwa pasi. Molimo mosanto yemoko akotayo eloko na monoko tanto ko pressentir ako. Ndio kaka na bakatala libre. Uta flatter oti. Ou exploiter énergie so di makati na yo. Tanto ko tindo ganga, na ko ganga na pa a déclencher loko mo. Voilà na mato ya yo kasala ni. Bako suki na 17 Oui. OK, acte 14. Acte 14, 8 à 24. Tosuki wana. À Lystre, un homme impotent de pied se tenait assis.
Il était infirme de naissance et n'avait jamais marché. Il écoutait Paul parler. Basombaka te molimo mosantu bazwaka ngo par ruse te souligner ngo malamu ozoso Saint-Esprit pour ça l'église te o pasteur baka ko ça l'église oza contre nga na ko za contre o ndenge nisuki nzamba tindi yo mina lingite osala ngo po nzamba tindi yo te tosomona monnaie courant mutu nyonso aza na posa abika bana le bon basala le bon biso tosali yango te église eza ntumbulukwanga te loba amen 3 fois na yoka yo Amen, amen, amen. église ezali ntumbulukwanga te ye moko nzambe ayebi kende basali na nga baliaka na tempelo me na ide na yo olinga ozwa molimo mosanto okomisa makambo ya nzambe lokola troke osengelaka ngo batu oliaka ngo mpo prophétiser mpo sambeleli motu mpo sali service moko fo bénéficie tala lelo makambo elati motema ya bato mitema basali ngai lokola papa na boya yango parmi bino esalami na bino te. Alléluia. Ndima nzambe apesa yo na moment opportun le nzamba linga kabela yo salela na motema moko lokoso na Saint-Esprit zalaka te. Celui-ci fixa les yeux, fixa les regards sur lui et voyant qu'il avait la foi pour être il lui dit d'une voix forte lève-toi droit sur tes pieds. Il se leva d'un bond et se mit à marcher. Alléluia. Frère Nabiso oyaye a dit ya leto yitoyela na nzela moko parenthèse na nzela moko na équipe ekobeta bala balembi wana ina baoka kopola ngai sete bakobeta bale bakobeta binda bale elle m'a pile biso bakomela baoka lobi biso bina pa na fande bina ocha motema na tusko baba ngai tani machango te eke combien papa ba pile biso na bae mbala moko o comprendre bata mokili baba isaka biso mi Jésus wana. Alléluia. Alléluia kabiso. Pour télé motema OK, toke motai. À la vue de ce que Paul avait fait, na komona makambo Paul asalaki. La foule s'est mise à dire tout en lycaonien. Les dieux sont descendus sous une forme humaine. Ils appelaient Barnabas Zeus, Paul Hermès, parce que c'était lui qui prenait la parole. Le prêtre de Zeus, dont le temple était à l'entrée de la ville, amena des taureaux. Mutu atelemaka wana ndenge atelemeli na maloba pamba non. Ezeloko mosusu avec des guirlandes vers les portes. Alléluia. Totangaki biso na bino lere nzamba asali kati na biso adoration gloire ezoki epai ya nani nzambe epai ya Yesu wana malgré tout makambo na biso mpe tozosala lokola édifice ya nzambe po etongama biso nyonso toza bana moko molimo moko makambo diferent. Mais nzamba lingi à chaque fois la salle loko moko kitoko kati na biso toke bana lolemo na biso. Alléluia. Gloire et mate pa ile siko bako basali te bata mokili ba ina gloire ya bomoto. Il voulait de même que la foule offrir un sacrifice. Quand ils apprirent cela, les apôtres Barnabas et Paul déchirèrent leurs vêtements et se précipitèrent vers la foule en se criant: pourquoi faites-vous ça? Nous aussi, nous sommes des êtres humains. Et nous vous apportons une bonne nouvelle en vous appelant à renoncer à ces idoles sans consistance.
pour vous tourner vers le Dieu vivant qui a fait le ciel, la terre, la mer et tout ce qui s'y trouve. Dans les générations passées, il a laissé toutes les nations suivre leur propre voie. Pourtant, il n'a pas cessé de rendre témoignage à ce qu'il est par les biens qu'il fait. Il vous envoie du ciel les pluies et les saisons fertiles. Il vous comble de nourriture et remplit votre corps. C'est à peine s'il pure par ses paroles empêcher la foule de leur offrir un sacrifice. Alors arrivèrent d'Antioche et d'Iconium des Juifs qui gagnèrent la foule. Après avoir lapidé Paul, ils le traînèrent hors de la ville pendant qu'il était mort, pensant qu'il était mort. Combien de versets, combien 19. Oui. Cependant, verset 20, quand les disciples l'entourèrent, il se leva et entra dans la ville. Le lendemain, ils partirent pour Derbe avec Barnabas. Après avoir évangélisé cette ville et fait un certain nombre de disciples, ils retournèrent à Lystre, à Iconium et à Antioche. Ils fortifiaient l'esprit des disciples, les encourageaient à persévérer dans la foi et disaient: c'est à travers beaucoup de difficultés qu'il nous faut entrer dans le royaume de Dieu. Ils désignèrent des anciens dans chaque église et après avoir prié et jeûné, ils les confièrent au Seigneur et en qui ils avaient cru. Traversant ensuite la Pisidie, ils vinrent. Alléluia. Toujours recevoir molimo mosanto lelo pour la succéder. Pepon zamba salanini amata. Toujours recevoir do nzambe pour batu bakomisa biso banzambe te. Ndena yebisaka bino ke na nzambe te. Mais nazana makoki akoloba ainsi dit l'Éternel. Est-ce que ça na mokristo moko azali awa? Tobeli makambo mibale misato mpona ntango na biso tosuki wana e tokokoba dimanche prochain. Akitela biso, asalela yo, atondisa yo, désiré yango epa ezali yo. Kuna teke ni ngai te, kota na pe adoration. Soki na kochama maboko ezala motema no likambo te. Soki ozozela ngo epa ezali yo. Na yebi ozanango, alléluia, le bananzambe s'est manifesté. Tu comprendras pour l'église tongama. Pour corps ya nzambe ezala tu appartenir gloire te. Tu tika nzamba sur le kumu. Nde omoni soko yina ndaka nzamba le bon oluki pasteur, oluki prophète, omoni ete. Omoni ete. Nde bato mingi aza na télé aza pena boye aye azotuna papa à part yo bon représenter pena zalaka wapi pour sentir le lendo wana te oyo ezalaka epai na bato baza barepresentant légal asentir yango te amoni pena simplicité ndenge tolingi bino bozala lolendo ebotaka eloko te. Tika nzambe apambola bino etika nzambe asala moko na bino ngolu. Ikabona nzamba pesa yo nde vina yo yangwana nde monte na yo yangwana. Alors nzamba tikela ngo espace akosala tanga misuno banda kopambola nzambe na motema na yo moko soko sala lisumu moko ezo déranger yo loba na nzambe limbisa ngai nalingi mpe na bilenge Joël chapitre 3 balobelaki yango na bilenge bagarçon baseur longola distraction tozala posa ya molimo na yo mosaka mpona kolendisa lingomba kolo to atteindre objectif obengela biso na lingomba elike nabondeli yo ngonga oyo lokola motu ya lingomba yaka mokonzi sopa na kati na biso lendisa basali
lendisa moko na moko atelemi akola yebi tozali nzambe nkolo mpe mobikisi tondimi oyo seigneur mpo toyoka soni te avance opesa biso nkolo tolingi tozwi le bonheur et la grâce maintenant au nom de Jésus-Christ. Allez, va d'abord par la santé. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Téléma, la bonne toi, quand 10 à 15 minutes. Donc, profitez d'un moment où Yemba pensa na motema na yo moko. Yenda komema yo na sembo nyonso wana posa na ye kometa karate mo na mesape soki eza komokende ndimile lokola mokonzi mpe mobikisi te passage oblige ya bakristo nyonso Jésus-Christ. Invoquez le nom du Seigneur 3 fois. Jésus obenga na cadre le sambo. Obenga Jésus na cadre le sambo. Lino zobenga na Yesu tama boko likolo mutu na yo. Pona koloba kita pesa nga mo libolo mosani. Mara moko Jésus toke tomo mabele Yesu. Ozala sous distracté. Ozala sous distracté. Les autres la Yesu zala na foi.
eza na moto ezuta lola mpe kota kati na bomoi na biso nde tozokonvoke yango mpo likabo ngonga epesamela biso mpo na bileko oyo deuxième fois belela jésus tomona mongongo toke jésus toke longola kobanga longola kobanga na mongongo makasi belela jésus toke lokola mopepe oyo bayokaki epai bafandaki okitaki lokola lolemo na moto kolo toza na posa osalango na bileko oyo salango na bomoi na bato lembisa bato bazolemba soba makambo na bato lembisa lolemo na bato songola makambo ya kosakola sopato ya guérison ya enseignement interprétation yoka kati na yo eloko nini ezolekana yoka kati na yo yoka kati na yo kobimatira losambo na yo
Disciple, usana na kati. Disciple mawe. Seigneur papa la babo. Ero sambela kipona baye kolina sambeli pona babo. Bakura babo pona babo. Présence na babo Seigneur. Et pas nous ma poko na babo ko kitela mituna bato. Kemo na monisa mo manango. Vini babo Yesu. Sala pa na babo. Connecte babo Sion. Attends Seigneur de ta part. Le ko ba témoin para ko accomplir. Oyo anosa ki ko bandakala kala. Na kombo na Yesu. Telema, sama boko na mituna ba. Tokele ba ye. Yemba yo. Yemba kaka, yemba. Yesu. Beta mo